Alléluia. Donne-moi une seule raison. Jésus. Alléluia. Shalom. Shalom peuple de Dieu libotana nzambe. Bana na nzambe tika ete nzambe alola pambola moko na moko. Alléluia. Ese mwana mitema parce que nzambe aza kobatela moko na moko. Bolingo nzambe aza kobimena kati na peuple na ye. Alléluia. Nzambe ya boye. Nzambe ya bolingo boye. Nzambe malamu boye. Alléluia. Alléluia. Nzambe pambola moko na moko. Wazo poussa bolingo ya nzambe katikati na mitema. Alléluia. Alléluia. Jésus m'a surpris à sa bolingo motema. Nzambe alongolaka soni. Nzambe asokolaka atalaka te. Alléluia. Alokotaka na poto poto a élevé. Tala bolingo nzambe. Bolingo nzambe tala bolamu nkolo. Alléluia. On tozo pusana. Tozo pusana epai ya papa. Tozo talisa bolingo nzambe na mitema na biso. Tala nzambe bolingo boye, nzambe malamu boye. Alléluia. Nzambe azosala biso faveur, tozo vivre na kati ya mokili wa ba problème. Alléluia. Bolingo nzambe kati na mitema na biso soko mona na grandeur nzambe. Au nom de Jésus. Nzambe sala yo grâce. Au comprendre temps oyo. Nzambe sala yo grâce. Bolongo na distraction. Nzambe alola sala grâce. Alléluia. Au comprendre si koza kokini. C'est pas la grâce de Dieu n'est pas la attentive. N'est pas tellement ma maman Nzambe. Ah, comprendre grâce au Nzambe à sopela yo. Au nom de Jésus. Oh, qui me l'a appris, ce qui nous embêtait. Toi qui n'a dit ce soir, puis biso ba oyo. Biso ce qui nous embêtait. Alléluia. Ce qui nous embêtait. Au nom de Jésus. Tokobanga nini na se ya mokili oyo soki nzambe aza na biso. Tokobanga nani na se ya mokili oyo. Alléluia. Biso ba nzambe apona. Biso ba nzambe abenga bami. Biso nzambe asala grâce. Biso nzambe asala faveur. Alléluia. Au nom de Jésus. Ah. Na se ya mokili oyo. Tozo vivre na bolingo ya nzambe. Tozo koba. Tozo persévérer. Kolandisa mandenge nzambe alingi. Tozo tambola na volonté ya nzambe. Au nom de Jésus-Christ. Oh nzambe malamu. Nzambe bolingo. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe bolingo
Shalom, shalom. Libota na Nzambe. Peuple de Dieu. Esika onyos. Eko kuta yo. Iloba Nzambe. Epesa kaka bomoi. Du jour au jour, Nzambe azo sa la faveur. Nzambe azo renouveler bonté na ye. Nzambe azo renouveler ba santé. Bolingo Nzambe eza ko umela katikati na biso. Et songo parce que nkola biso. Bien que mes kakatano, bien que ba tentation, bien que ba circonstance et ba problème ndenge, mais kasi biso doza plus que vainqueur. Natango oyo ebele ba kozalaka séduire, ebele ba ko bungaka, ebele ba ko kwesaka kondima. Mais Nzambe azo sala o faveur ya kokobaka. Atika ete bolingo Nzambe umela katikati na yo. Tika ete l'amour de Dieu demeure katikati na yo. Ndeko komisa yo fort. Nzambe ya bolingo. Nzambe makamba ko kamwa. Nzambe ya makamba minene. Nzambe oto bondelaka. Nzambe oto poussa na kapel na ye. Pono kotalisa ete soki ete biso ko vivre te. Yango tina biso to poussa naka na ko persévérer, koko ki sa parole, koko ki sa écriture. Ndenge Nzambe azo bisa biso to garder parole na ye, to garder alliance na nkolo. Nzambe pambola moko na moko. Koya pe ya Nzambe, koya tango no so pe na papa. Ela kisaka kaka nani yozali. Shalom ni bota na Nzambe. Shalom mama nanga Marie-Jeanne Ndoko. Shalom mama nanga Inasi Mahemba. Toza wana toujours apona bolingo Nzambe, toza ko persévérer. Eza di kambo na biso. Nous avons un devoir. Toza kana devoir. Donc ko lozo biso to persévérer, to koba, to monela ka Nzambe, tozo courir na bit pour emporter un prix na royaume des cieux. Yango wana monitina toza la toujours wana biso a oyo soki Nzambe te tokokende wapi. Libanda Nzambe c'est la mort. Yango moni Nzambe biso to lamuka. Biso aussi to lamuki. Biso o esi to lamuki. Tika to sala volonté Nzambe. Kolobela loba Nzambe partout. Kotalisa bandeko ke Nzambe tika biso kakata. To viso vivre na temps nkola tiki. Nkola za déjà. Mazo linga kaka yo za la propre. Parce que nkolo ayebi ete ke na tango oyo ba eli ba ko bunga. Beaucoup sont appelés. Mais likambo toza nango ba eli Nzambe esenga ba ko telema ko sokwama ko za la propre. Nzambe alingi nini? Nzambe alobi boye racheter le temps car les jours sont mauvais. C'est-à-dire Nzambe azo ninga yebisa biso nini? To se repentir parce que tango soke ye écoute yo na bosoto wana eza likambo ya Nzambe te parce que atike biso déjà temps et puis azo lobela biso azo sana na biso ki tozwa connaissance ezo talisa biso ke toza na tango moke tango na biso wana esengi to sokwama yango tina to poussa na pona moto mokili tam to ya ko sala likemba te to yaka pona but et but na biso eza ke to koba Koma nesika oyo papa alaka biso mboko nkola ebisa biso eza mboka oyo ezosopa miel milk mais eza na makambo nango yango Nzambe azobakisa ete moto ako persévérera jusqu'à la fin tala Nzambe a se dévoila pe a se cacha na liloba mais azotalisa nga na yo kaka ke soki okobongwana kate soko kondima kate wana ezali kamo na yo yango moni foko tondisama na kondima pour persévérer alléluia lelo likamo na biso ezali mama na likamo na biso ezali ete c'est par la foi que tu deviendras juste et ndenge nkolo pese bisa biso le juste vivra par la foi. Oh, pour vivre par la foi il faut d'abord ozala juste. Et tant on comme juste, nde siko yeba na ko deme ko vivre na kondima. Oh kondima za moko. Oh Nzambe azala kanango. Donc c'est-à-dire oh Nzambe alingaka kuta mo katikati na baebiso tozo benga ba na Nzambe.
Et ce qu'il faut exacter loko mote ko sa makatikati na yo. Et oko comprendre que tant nzamba ya kaye alinga kuta yo na kondima. À la fois ezalaka nini? La foi eza ferme assurance. Donc likambo moko oyo eza invisible. Yo zo croire na yango. Donc likambo ezo mona na te. Likambo batamoki bazo mona. Oh, yazo ba likambo nini? Yango moni makambo nzambe ezaka liboma pona bato ba ebiti. C'est-à-dire, ozo croire na likambo moko, o batu bazo mona yango te. C'est-à-dire, la foi est loko eza spirituel. Et la foi est la base ya chrétien. Donc, yo koki ko bonde laka. Okoki ko yebi Yesu Masia. Mais ce qu'on a la foi te na ko yebi so yebi Yesu te. Parce que d'abord, pour la foi, il faut croire. Yango Yesu zo bakara, crois seulement. Le fait kaka yo kondima. Alléluia. Ni okomona grâce à Nzambe ko sopanela yo. Et fait que Moïse croit qu'il na ekulus amona ki grâce ya Nzambe sopanela ki. Nzamba lingaka kuta katikati na biso kondima. Okoki koya ko bondela. Mais soki kondime zate puissance ou démonstration ya parole wana ezate. Or, la démonstration ou la puissance, il y a parole. Et je sais que katikati na yo, ozala déjà na assurance katikati na yo. Ozo yeba na yesu ko bondi na Nzambe. Ozo yate loka bo mesano ya kawana que obondi na Nzambe notre Père qui est au ciel. Amen, amen. Te. Awo ezali kambwani. Ezali kambo tozo zuaka excellente connaissance. Du jour au jour, Nzamba zo pesa biso makoki ya kokendaka au-delà ya komataka ya koprogressaka nzela Nzambe za bongo. Pezo matisaka kondima na yo. Okoki kotika le même te. Ndenge yo yebela ikali ba maloba Nzambe. Poli loba Nzambe lolo nakoki kote ya mona lolenge nyoso na lingi, mais lobi mususu wana nakoki pe kolobela ndenge mususu ndenge Nzamba zo memaka sagesse na e pas tokolaka. Nzamba azaka nzamba différence tolobaka anane oyo okomona ke ozalaki na emoniseli mosusu. Mais tant mo pusani pe na Nzambe nkolo pa fongoli yo susu mayele. Et tout ça il faut katikati na nkola kute loko bazo benga kondima. Yango wana thème na biso ezake c'est par la foi que tu deviendras juste. Yo ko la juste tout ça moto kondima te. Moto kondima faut la juste, c'est-à-dire il faut d'abord juste. Mais pour la juste d'abord, il faut la sous moto kondima, il faut croire. Mais nanzela kondima yo komi juste. Yango Nzamba lobi le juste vivra par la foi. Nambo toto kende pas na repère de tenter, to gagner à moitié muke, to zo kende na lombango, na ngolo Nzamba zo salanga na yo. Na grâce à Nzamba zo sopenaka biso, na nzela kondima o yo zanango, na nzela kondima o Nzamba zo tonisa katikati na yo, yango ekosalaka yo o demere na Nzambe. Soko zo ndimaka, soko za na assurance, ozo na Nzamba za abomo loba ta amen ase. Parce que Nzambe wana alingi tango zo katikati na ye, ozo comprendre ko zo epa ya papa. Ozo comprendre ko zo epa ya Nzambe. Donc c'est-à-dire oza déjà na foi. La foi on va définir ferme assurance. La foi où ils ont dit kambozo monate mozo ndima. Ozo comprendre ko yaka passe à moto azana bomoy. Ozo comprendre ka pa Nzambe o ya salaka. Yambo te Nzamba sa lo fa kuta katikati na loko bazo benga foi. Yambo no zo ba ka va yo la juste faut katikati na o ba kuta elembo o bazo benga foi. Et de là yango siko ko comprendre que le juste yo ko vivre par la foi. Ezelo komoko mibale et troublé. Mais nazolo baké yambote juste à vivre par la foi, il faut d'abord à croire. C'est par la foi que tu deviendras juste. Parce que foi ko tambusa yo na ko banga Nzambe et comment ils sont makambo est impossible à miso abato. C'est-à-dire na seya mokili oyo et le comment te ko moni sama na bomoto ce que witi na molimo te. Donc kolobake l'invisible nde yango komaka visible mais poyo okote na muzindo
on comprendre que faut bandana invisible. Yango mo biso tozaka bato nde toza invisible. C'est-à-dire tozaka ba to molimo. Yango mo ne tumba na yo nzamba loba ke eza nzoto te kasi eza ya esprit. Oh esprit eza loko ko mona na misu boité. Mais il faut croire. Yesu Masiya soba que même ibomona nga na boité na nzoto mais toza n'esprit. Donc c'est-à-dire n'esprit aza katikati na biso. Si on a dit na yebisa yo ke ndongo za wana. Soko zali na kondima moko lelo ndongo yo yebelo za nango lelo zo matisa yango. Pour comprendre que makambo nyonso okosala ngo na kondima. Et au la démonstration, il y a des camonions, c'est impossible la mise sur moto, c'est par la foi. La foi, batu balobela ngo kondima batu akondima zanini, na ko kondima te basenga kapa nzambe. Tozaka ba dimension nzamba tie moto na moto ba don mais moto msu mo nzamba tondisa na kondima. Par exemple, papa na biso Abraham, parce que père de la foi. Donc c'est-à-dire moto wana azaki na ba dimension mususu. Mais ngana yo tokoki ko senga pepa nzambe nkola changer parce nzamba za nzamba ba dimension. Yo ko benga mwana nzambe te so ko fu eza katikati na yo te. Ba enyoso ba yaka pe na Yesu Masiya soko landi ata ba bika kinkola zo saboni kondima na yo esali nini ebikisi yo. Oh toyebi ke kondima eza nini eza makambo oyo nano moni te mais si déjà croire na yango mais croire na nini Yesu azoba croire seulement tu vivras moto kondima Yesu Masiya comme Seigneur sauveur kondima wana c'est-à-dire ozoa pa encore la liaka yango donc eza le loko monde to bengaka emana libende donc fe loko mo kezala ka so oza pe nango moni miracle donc soki yo oza libende emeza fa kanu koleo c'est-à-dire nazo ngatalisa oni nazo tel zoli kamne ko changer kaka soko memela Yesu Masiya kondima et loko zo mon impossible na bo moto pour impossible na bo moto eza possible na molimo donc miso oyo e ko mona teke lelo no vandika bo lomi na tongo o moni penza nzamba sa lo miracle yo ko kondima ti donc nzamba ko changer vie na yo à l'instant même yango ko mona ke ba inyoso ba yaka pa ya Yesu Masiya Yesu akuta katikati na bango kondima déjà donc Yesu Masiya ko saila yo te soka kutie loko wana te donc de loko wana zo ngalo ba sana bo mwana nzambe nanu moto aza mwana nzambe po mwana nzambe foza na kondima kondima siko soki eza ko tondisa makozala ka juste akotamwa na droitier akotamwa na kobanga nkolo kondima yango esala même Sarah abota na âge onaga azala toujours fidèle kondima yango esala même Abraham kondima yango esala ke nzamba témoigner même ba Job bazaki intègre c'est la foi kondima yango esala même Noé a sauvé libota na ye azwa famille na boya to sala arche o azo kwa na o nzamba lobi donc on funga makomi na nzambe sans plus tarder na mokanda ya Hébreu chapitre 11 pardon Hébreu chapitre 11 verset 1er jusqu'à 11 Hébreu chapitre 11 verset 1er jusqu'à 11 donc otanga sika molimo eko suki sera biso metokei la Bible dit or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Landa. Quand dit matin ba to tuna ngai ne na za aboye. Likambo moko eza pasi. Na bonde c'est-à-dire yondo za kondimati. Po moto nyonso za kondima. Soka za na ngwe sika kendaka akatisaka. Donc moto za kondima ngo ba moto za ko tondisa na molimo atonse na bonzambe. Et si kaya zo leka limite za la kate ako percer ako continuer ko leka et si ka batile barrière le quoi za kondima ako leka ka okoki ko changer mutu liloba mutu abaki non mais yo za kondima bi akoloba oui alobi pe oui yo leki kondima za ba dimension moko boya porte ya vie c'est la foi la porte de tout c'est la foi oyo kiteke na kondima nde yango yo ko magiste. Et puis, quand on a dit que non, biso bagiste, c'est ce que tu vivre nani. Na kondima d'abord fondima nan.
okomi juste tant okomi juste et puis si okomi ko démérer na ko persévérer donc obilier na okomi ko ndima wana ezokendaka ko mata donc okomi mataka niveau ko ndima au moins ezaki moto mo ozaki ko mono ndie ke po nzamba sala yo il faut ça ba prier mo ba jeûne teza mutu musa sali jeûne to yo bo minto to 40 jours mais moto aya ndimi kala likambo salami la foi moto nyonso aya pa ya Yesu Masia Yesu akuta ke loko ba benga de ko ndima ai c'est vas-y ta foi t'a sauvé. Nous avons témoigné même dimension à Kondima. Il y a serviteur, oh, il y a qui pas ensemble, que Mossali n'est azobela. Nous avons dit, na Israël, à mon dimension à Kondima, n'engagé. Donc nous n'avons pas témoigné, yo, et ça quand dit comme Kondima. Aye binde tang yo ndimiye, okotambo la ndenge ya lingi. Otondi sama na Kondima na komo ya Yesu Masia. Pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu. Ah, t'as la couture. Ah, l'uloba ensemble. Et y a qui n'a dit là nini? Y a l'uloba, mais l'uloba ensemble. Oh, bah, no saki la parole. Na kondima na yondo comprend mokili oyo. Et ça manako na parole condiment par la foi. Donc ce qu'on dit ah aux hommes que pour un dimana ok mokilo et ça ma qui est singa nous en condiment. On comprend mokilo et ça na diloba. Pour moto no sotan dimarango donc batu wana bazana foi te. Au commencement était quoi la parole? Mais ni yo yebi que au commencement était la parole parce que quoi na Yesu Masia. Ako comprendre ce que la foi nous obake fondi ma Yesu neko simba Yesu makasi yenda zalinzela akomema bandimi na likolo. Donc c'est-à-dire yo ndongo zawa soko ndimi ka Yesu Masia porte na yo vers yoka. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu en sorte que ce qu'on voit n'a pas été fait des choses visibles. Yango monike otozo mona lelo. Eza makambo esamite na miso abo moto to makambo te ezande invisible. Yango moni invisible. Moto aza kondima nde aza capable ya kokroa na chose azo mona visible ke wuti na molimo. Ndenge na lobaka eloko moko te ko monta na se amokili soki wuti na molimo te. D'abord, biso toza bato o nzamba zo ngala biso tondima poto ba dimension ya likolo makambo eza invisible. Makambo eza invisible na miso oyo. Miso emona ka nyonso te. Miso ekomona vert. Miso emoni kaye Bible. Miso ekomona eloko boye. Mais makambo invisible, miso ekomona te onkola so ba ils ont des yeux mais ils ne voient pas. Ils ne voient pas. Mais nkola lingi na biso miso emona. Miso ekoki komona yo kaka soko tonitsam na kondima. Yango lelo fo yeba soki yo zomona te ezaki kondima za na muke. Tonisama na kondima pe osenga nzambe lelo papa ngala lingi na mona. Tant si yo kaka bato alobike ona moni eloko moko ozotamona moto mutamoni mi yo moni eloko moko te. Donc ozondima pete ondima ka ndeni po ozomona eloko te. O comprendre esika oke moto andimaka po amoni. Donc, comme on t'a la foi, Nakiti, c'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fit déclarer juste. Voilà ce qu'il y a dans le bas qui est. C'est par la foi que tu deviendras un enfant de Dieu ou tu deviendras juste. Oyoki awa. Abel, nandela kondima, c'est-à-dire non, ça a même pas pèse au kabel ensemble, même pas ça l'action mokobo, ce qu'on dimite na motema na yo, rien, mais ma commence à c'est pas la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle, donc c'est par la foi qu'il fit déclarer juste. Na kondimane ya moko ozala donc ba déclarer juste. Oh, juste à Zanani. Juste à Zamoto Azotambola na droite encore. Et juste sur quoi Zanani. Azamoto Azobika na kondima.
Le juste vivra par la foi. Mais c'est par la foi d'abord. Nous allons déclarer juste. Je ne sais pas ce qui vous a d'abord, quand on dit ça, on kondima. Vous comprenez qu'il y a qu'à awate le col à ma sapo. Mais il y a qu'à parce que ça est lié ensemble. Vous comprenez que nous avons besoin de sur le temps. Et puis vous avez kondima que tant abisso tikali moké. Tango mo sapo la doba tango nyoso. Liya kalala kamena nzambe. Se réjouit toujours dans Nzambe parce que nkola zo bisa biso soka katela biso tango te moto akoko karate po makamba pasi zoyaka. Siko nkola otika biso makamba pasi te. Ya mwa zoma ki makamba pasi wana eza makamba ekokuta kabato bazangi kondima. Lokola ngana yo tozana kondima makambu oyo ekozwa ka biso te. Tozana tango mokenza babongisi. Tango nzamba bongisi eza tango o nzamba lingi ngana yo to somba déjà yango donc c'est-à-dire to se repenti kola article la biso kaka tango o to bongwana tango o to zanango nkolo déjà azali déjà na porte mais azo linga kaka yo o comprend que nzamba za na porte o bongwana o entièrement propre parce que oyebe siko zo zonga. Oh, motako zonga kana papa, fa zonga propre. Ako zonga ka salitete. Yango moni tango o eza tango ko profiter. Saisir opportunité o. Lilobo zoka lelo. Lilobe ko koma passe. Lelo soko bakati na bango pe internet. Toko zara na difficulté, mais foi mon te garder yo na Nzambe. Oza na connexion parce que déjà oyeba Nzambe. Omoni bah au cas internet lelo bah interdit peut makamote ya oyo parce que ça possible à la livre le monde et comme à un moment mon robot monte vivre par la foi le juste vivra par la foi ozana katanda kuna yo moko na bible ozoni makenzamba kotika kayote mosakola kozalaka lisusuté mais yoka tango eza tango kaka ya kobongwana moto akobongwana ka akokoma ka juste cause la moto aza juste eza moto azo tondisa mana kondima yango yoki ke balobi ke Abel soka sala ke loko wana na motema pour foi ezaka na motema balobi za ferme assurance makambo ozo monati mais ozo croire na démonstration na makambo ozo monati mozo croire na kitina 5 c'est par la foi qu'Enoch fut enlevé kaka na kondima kaka Enoch azalaki enlevé pour qu'il ne vit point la mort et qu'il ne parie plus parce que Dieu l'avait enlevé car avant son enlèvement il avait reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu. Oh moto pas na foi tanga komaka juste c'est-à-dire aza agréable cause agréable. Et ça quand abato baza ba juste soko lingo mona okomona nzamba lobaka nini Lévi aza l'homme droit atambola droit abanga kankolo aza agréable aza l'homme intègre OK pas ya Job OK pas ya Abraham OK pas ya Daniel c'est-à-dire nzambe azo témoigner ka par rapport à quoi poko ndima comme ba ancien bazaki na témoignage et bon biso lolo to saka na molimo na nzambe. Et bon, biso passe différence ezalaka. Biso nkola kamata nzoto ya kala. Akufa nango. Alati biso un corps nouveau. Alati biso un cœur nouveau. Alati biso un esprit nouveau. C'est-à-dire qu'on dit manabiso faisant la dimension mususu. Qu'on dit manabiso faisant nemsu parce qu'aux hommes a même nzamba zo saila. Mais ça arrive au moins na moi na nzambe azo le na likambo moko penza boyeke azo baké na suki. Biso déjà nzamba bandati. Ko longa ka nzamba longa ko na ténèbres nkola banda. Donc tant vous avez na ténèbres ndenge wana nzamba ya bandaki katika na tazo mona kayo. Mais tant kako komi lumière okomi ko éclairer nzamba bandi na yo azo kenda na siko siko azo lingaka liaka kondima na ba dimension c'est-à-dire ozo persévérer ka omoni pasi moko yaki makambo erobite ngana obanga te ngana za mosantu likambo ba yena obite ngana obanga te nzambe na ngaza likambo ka yobi non to vivre na foi c'est-à-dire sika mususa lembaki yo lendisie kondima na yo e ko sunga bato ebele. Yango moni saka esika nzamba ba toza ba juste to vivre na kondima yoka
Ah, donc qu'est-ce qu'on a 6? Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Donc, on ne même pas au cas où il faut en la foi. Et c'est impossible dans moto oyo azon dimate. Bon aloba kinzamba azalaka. Non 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 non. Moto ko ndima nzamba azalaka soko moni moto wana azon dima, c'est-à-dire azana foi. Mais foi sur ezaka niveau par niveau. Yango ko senga nzamba tondisa na ko ndima. Yango ko sala ka yoke ata mo pepe ko ningana kate. Pona nini? Po yo tondisa mi na foi. Po yo tondisa mi nde na nzambe. Foi ezana nzambe akotisi oka bonzambe. C'est-à-dire foi ezelo ko emona na kate invisible. Yo zala nango nkola ye connexion pas ozwi makamu. Nkola zoleka amoni kamoko boy atali katikati na lolendo otikali amoni ko mikitisa ozwi yango. Voilà, eza moko ya ba fruit de l'esprit à la fois. Nzamba zo dinga katikati na oni. Azoni nga yo yeba ke mwe no zo sambela ka ebo ozo akoza na ligne na biti moko boy, c'est-à-dire qu'on dit moi que oui na boni ensemble que no za boy monguna ko meka yo atane yo bité ko la biba ko meka ka biso mais dans toutes choses on est plus que vainqueur. Ozo yeba no makamwa tout ozo ma pe tu mettre le milieu ozo le lato bité na za molongi ate telmenga neni motasuka azali motope ayambo azali kaka nzambe wana. Yoka. Oh, sans la foi, il est impossible de lui être agréable car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le recherchent. Azanani, aza rémunérateur ya baebazo lukaye, nzambe balukaka. Okoluka nzambe neni yo, ozara na ondimate. Omoni tina tozo luka nzambe po tozo na foi. Nzambe to mona ete kasi to yoka. Mais tozo ndima ki nzambe wana za katikati na biso. Eza quelle sorte de grâce kondima. Kondima Yesu masi eza grâce nzamba sopi katikati no aya kokuta yo tondisa mana kondima. Makamneza vers. Toi seulement. Ndima ka na vérité Yesu masi ozo le kaka. Kasi eza langage nzambe te. Vous connaissez la vérité. Bon pour yo yeba vérité, c'est-à-dire faut croire. Et la vérité vous affranchit. N'y comme collection vers. Donc le yo yebi Yesu azalaka na bo monyo muta otoucher azalaka. Muta otoucher ape arozalaka te. Oh nzambe to lo bakaka. Yebi des fois to zwaka parole nzambe ne sika na ngwa. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? To lo bango katika to lo ba. Mais to zo makasi ya solo so nzambe azaka katika na yo. Nana azaka contre yo. Azate. Si ko li lo bango lo bango ka mai mais ozo comprend été ça la kondima ke oui na so bilisa ngo vraiment ke ce qui nzamba za nga nani akozala contre nga azate mokile chola yo mokile lo ba ko lo belo yo za na nzambe mokile peso kombo nini esa oza na nzambe kozane loko nzambe gu assurance ozo liaka na kimia ozo liaka na kimia oza na assurance totale oyebi nzozo kende nano komite mais nzambe sia kenda ka bongise liango. Alléluia. Njino zo tambola eza banjube ngola zo sotisaka yo. Ozo mona koza na nzambe. Donc yo efeka koza na nzambe ozo comprendre que naza moto naza béni nzamba pa mama Chantal Mahemba. C'est-à-dire na baki de rambo lelo. Kola ze bisa biso nini? Nga siko na ndima su nini na ankolo. Loba na lo bike to tere yango. Naza mosali o te na vandi ne bandimi ba olesta ba tama ten kola ba ko pambola misala maboma donc ngana kena le banzambe ko misala maboko na fa pambola ngo ako pambola ka ngo parce que naza na makambu o yaye nazo partager parole na ye misala na ngai fait pambola loba na simbango et comme loko na tambola nango donc loko na ko sala fait pesa mbuma kitoko misala maboko nanga bongo misala maboko na yo muto ndimi Yesu masia yo muto mimi Yesu na nzoto pourquoi pas pambola. Ah, na yebisa susu nzambe alola. Olobito senga mapambo dite, weza makambo apa na sa déjà béni na simba verset oyo. Ah, ya Jérémie 29:11 déjà formé wa projet kitoko. Yango yo salaka ka pa. Ndima ka ko bimi okozonga lulengo ya kite. Nzamba za bongo. Alléluia. Toke na 7.
C'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore et saisi d'une crainte respectueuse, construisit une arche pour sauver sa famille. C'est par la foi qu'il condamna le monde et devint héritier de la justice qui s'obtient par la foi. Donc, na kokene mulaite to kititi na 11 kuna okomona so toketi na tokiti okomona que c'est pas la foi même Abraham to keneka ka pose za makomi to nga tokota to qu'est-ce qu'on a 8. C'est pas la foi qu'Abraham lors de sa vocation obéit et parti pour un lieu qui devait recevoir à héritage et qu'il partit sans savoir où il allait. Na kondima kaka, alléluia. Donc makambo nyonso zo mona même Abraham azo ebata zo kende wa mais par la foi parce que azo ta mwana nzambe. Yo ndima kaka. Yo ko comprendre. Donc ozo tambo a des ordres mais efeka ondimi nini. Kasi Yesu Masia te. Otondisa mina bonzambe, oza rempli l'esprit. Hein? C'est par la foi qu'il vient s'établir dans la terre, hein? Promise comme dans une terre étrangère, habitant sous des tentes, ainsi qu'Isaac et Jacob, les co-héritiers de la même promesse, car il attendait la cité qui a des solides fondements, celle dont Dieu est l'architecte et les constructeurs. C'est par la foi que Sarah elle-même, malgré son âge, alléluia, kakana kondima. Donc c'est-à-dire dans notre liste, ok, du début à la fin, tu crois que nous avons kakana kondima. Et même si on a tiki awa, na kena bino na baton zamba biki saki kakana kondima. Et puis nkolo aye, azola, wana zamba ngamo bancien bazo témoigner que c'est par la foi. Mais hier soyez, azo bakisa suna moi si. Femme, vas-y, ta foi t'a sauvé. Femme pécheresse, vas-y, ta foi t'a sauvé. Moto azaki, oh, so femme samaritaine. Oh, donc c'est-à-dire, kondi makaka, veuve, allez, moi, kondi makaka. Kondi meza secret mon aine. Mais si tu lo bango na monoko, la foi, to sengaka yango. Ko la permetta biso to sengaka. Un chrétien, ozo na loko moko omona akino za lokola oza pena ba niveau na ngote. Mais pourquoi osenga maître te azala wana yazala attentive na ba prière na yo kende ko senga papa likambu yo zo bunda na nango senga nzambe alola ati yango pona biso ba eli mais alingi to tondisama avant toute chose ozo kende sikamo déjà moté mona komi ko polaka esi ndazo ke motoyo anakeka atrena kende kasi ozo pe négativité kende loba azala nan j'ai un avocat on va défendre ngai kende ato saki likamo moko ya mabe eloko eko to négativité te parce négativité za kaka kande diable soke latio nzela ne soko kendaka obandi mabe mais yoka na lobaka tango nyaso bongo soki Moïse ayebaka bomaka égyptien akoloba pe sili poko bomeza di sumu monene na miso nzambe mais kolo azalaki na ye soki Jacob ayibaki droit de naissance même kolo apakolaki ezali kambo abaili ozomona ozeli nzambe tondisama na kondima esprit no kondo examiner atano sobi ati omona to vivre na foi. Ce que tu faut que nous osons juste te oko beta mabaku parce que eloko wana eze loko ezaka kole na nzambe so akutu nango oza moto oza beni soki ezate sengande nzambe soki ezala ko moke senga nzambe apambola bino toke isikoyo komate pa ya papa sika to no priaka nkola za attentive na prière na malobo tozo bimisa kolo alingi na ngana yo poto za la sauver yeba ango il faut to za la ba juste ce que za juste te okokata na nzela yango poyo za la juste esengi na otoni sama na kondima nzamba pambola jo attitude de prière ma genou na yo oyo ebondela ka nzambe eza secret ya puissance na yo na zinga ekolo baboye beaucoup de gens va comprendre pourquoi la parole dit tout genou fléchisse au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Kombo wana et personne n'a agité et personne n'a monté mon côté. Alléluia. Kaka na Yesu Masia.
Nanzela kombo wana tala lelo yoza awa. Yango kende siko. Kende ko pambola Nzambe. Yebisa Nzambe merci papa. Na yebike nazana ba dimension moko boya kondima. Na linge matali susu papa. Nangi tondi sanga la kondima. Na yoka aka kondima la foi. Batu bate à la foi. Ah la foi ça ferme assurance. La foi ça di kambo dozo ndima mozo monate. Yon a bisa ko tonta mon esprit. O comprendre. Yebisa Nzamba fongola yo mayele, c'est-à-dire miswa molimo. O tonta na kondima oza na niveau mususu okende au-delà. Donc chaque jour, il faut ko kola kana makambo ensemble. O banda ko mona makambo différent. Ok, ko pamola Nzambe. Ko ba Nzambe merci ndongo banda na biso déjà mokola lelo. Otambo ki na biso, c'est par la foi to kutana ici sur lelo. Natan oyo. Pour ko kutana to yebi que to kokuta mais c'est obligatoire te. Mais to zo bikara na kondima. Tika ete Nzamba lola pamola moko na moko. Kendo ko pamola Nzambe. Le ba merci Père éternel. Merci Dieu tout puissant. Merci Yorosho Mashia. Yahweh tondi sana na kondima. Yahweh olobi ete nanzela kondima nde na kozala juste papa na lingi papa iloko oyo etondi sama katikati na bomo nyangani. Nzamba pambola yo moto oyo okosenga Nzambe. Papa zawana alobi boy oyo kosenga yango kozwa. Croire senga pa Nzambe ndima ete Nzamba ko changer. Ozaki moto moteme ezaki kilo mais Nzamba komiso souple. Nzamba komiso comme na makambo na dimension mususu. La différence moyo kota vie en Nzambe eza vie à différence. Eza vie o Nzamba memaka biso kino to kokoma okoma maturité mozo kotra katikati na yo. C'est-à-dire ozokolaka et no tikalaka ka bébé spirituel. Tant to bimsaka terme ya bébé spirituel, c'est-à-dire ozo changer. Yango lelo faut changer. Senga kondima ton sama katikati na yo. Ozala moto kondima. Ozwa ta place ya papa Abraham. Okoma moto atondi sama na foi. Donc katikati na négativité za la raté. Katikati na ka positivité. Au nom de Jésus-Christ, Nzamba pambola yo, bandoko bela Nzambe. Bandoko pambola Nzambe. Le bas Seigneur, me voici. Ngaye au moi no Seigneur. Ah nkolo, nazo senga Nzamba lola. Nazo senga papa, nazala moto oya kondima papa. Nazala moto yo Seigneur, kondime vanda katikati nanga na tondi sama na puissance ya kondima Seigneur Jéhovah Jireh afin que nazala juste, afin que Seigneur Jéhovah Rapha nazala juste na misno. Ya nazo senga Nzambe. Nzambo sopa kama kabo, sopela nga makabo o papa. Yahweh na ndimaka. Mais na ndima ni sundeng musu papa. Na lingi Seigneur o sopela nga la foi onkolo na mona makambo lolenge mususu. Car la foi eza makambo ya invisible. Eza makambo e mona na kate Seigneur. Eza assurance mo katikati nanga. Eza au nom de Jésus-Christ. Nzambo kabaka bado. Kaba Seigneur, eza moko pe abadon. Nzamba pesi moko na moko badon. Mais kondima eza base ya chrétien. Tika ete tondi sa makatikati no. Tika ete sala yo ozala moto oyo. Okomona makambo selon mokilité. Po mokili oyo soko zomona mono lolenge nango eza makambo miso bo moto. Mais ozala moto okomona makambo selon makambo ya Nzambe. Alléluia. Tika ete Nzamba lola a faire avancer yo na façon komona makambo. Miso efungwa. Mais si nous faisons la communauté masia, yoka, ozo poussa un peu na papa, ozo banzamba lo la Seigneur, na lingi miso oya bo moto et kwea, bandage aux aliboson na yo, aveuglement moko balatisa yo, c'est-à-dire envoûtement moko boy, rideau mo batape na yo et katana. Parce la voile, miso fongwama, obanda ko mona, c'est pas la foi, nene no so baboy. Ndima ke Nzamba zo fongola, ndima ke Nzamba zo sala grâce, ndima ke Nzamba lola, azo fongola miso molimo. Miso molimo fongwama au nom de Jésus-Christ. Miso molimo fongwama au nom du Seigneur Jéhovah Rapha. Na lingi katikati na yo, o croit déjà que miso molimo izo fongwama. Tala ndokto sala kaboyo, ozo mono bondelaka, mais ba tia ba barrière katikati na yo. Ba tia yo envoûtement do ba kanga ba aveugleté au nom de Jésus-Christ, tika ete voilé pasuka o mona Nzamba sala yo grâce o banda ko mona ndenge mosusu ko banda kaka lelo au nom de Jésus-Christ nazo déclarer oza moto Nzamba sopela badon
mais comment on est comme difficile aux ala qui n'a les cabo wana makase mais comment on a une différence et mon est tout mon ani tout monité les mon to koka su koka ngate au nom de Jésus-Christ nzamba sala grâce ay fongama a recevoir la comme la sumasia tika été don ya vision tika été don on est ton semakat na yo au monde ani susu na comme la sumasia tika été ba salito ba tika katikati na yo elongo au nom na solo ba comme na sumasia oza moto tondi sama na ba don mais ba don eza bloqué eza invraciable te yango ko ndima loko ele katikati na yo nyoso zo kwesama alléluia nyoso za ki bloqué zo kwes ozo longola bandage wa katikati na yo ozo longola o nyoso bloqué yo ozo longola o nyoso za ya ténèbres ayoka envoûtement ya katikati au nom du Seigneur Jésus-Christ na komona Yesu Masia na komona Yesu Masia tika ete voile katana alléluia mona na komona Yesu Masia miso molimo onzamba yebaki azoba ils sont désirés mais ils ne voient pas alléluia bazo mona te tika to mona makambu to mono de là alléluia tala mongunya ayebaka ke soki yo okomi ko mona esili ponae yango lo moni bango ba mona na miso molimo mais yo mona poso ozo mona akokoka te même na butu na moi akomaka soni au nom de Jésus-Christ miso molimo ozo ko nesa nzambe kine fongola nga miso molimo ta miso molimo soke fonga miyo atozo tambola boy ba ndoki bazobanga bazobata même physiquement même spirituellement ba yebi ko komona bango ici déjà bazala étalé au nom de Jésus-Christ tondisama nzamba fongola miso molimo kaka pamba c'est-à-dire miso kaka molimo parce que miso za la vie miso za vie on détecter les caméras de gauche à droite de nord sud est l'ouest ozo mona yango na komona Yesu Masia nzamba sala au faveur bana komona miso fa mama miso nazo bana komona Yesu Masia croix seulement croix la dimension za ki na monte nzamba sala au faveur nazo lo babo yamba recevoir croire nzamba tondison na kondima miso molimo zo fungama et tozo lo la rideau tozo lo ngaka juste le ko kangaki yo miso monate na komona Yesu Masia au nom de Jésus-Christ na komona ensemble to bonde la ka Seigneur to bonde la ko na tina Seigneur sopeli biso makabo o sopeli so donc nzamba so ba to tonisa na puissance ya Saint-Esprit ko na so ba to ça la remplir c'est-à-dire il faut miso ne monaka et si ka molimo mo santo eza et si ko miso zo mona ay mona lisusu nazo ba komona Yesu Masia recevoir banda komona miso na ye fongoma don wana vision alléluia tala mongunya soka yebi kaka yo miso fongami et si libitumba ko kita nazo ebiso parce que ozo mona ye aza même na soni akolekela parce que yo zo mona et fait que diable asakana na bato ayibo zo mona te aye na yebo ayebi ko mako boye o mama boy aya sakanya lom na tongo moniete te banda ko mona sikoyo ayeba ko monaka aluke sika ko kotela akoluka nzela okomona ko sede tumba akomi ko luka batu mosusu po ya ko monana anzamba itale bango alléluia banda ko mona Seigneur na ko mona Yesu Masia banda ko mona miso molimo funga au nom de Jésus recevez tala soko za kana na zo pesa na ko mona Yesu Masia don ya vision joango na ko mona Yesu Masia miso funga ma nzamba pesi biso pouvoir apesi biso capacité otondisa na molimo miso ne fongwama omona makambo bo moto go omona te ozala différent au nom de Jésus-Christ nzamba tondisa na puissance na ye na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia banda ko bondela ensemble le ba Père Seigneur changer bo moinanga changer façon comme on la Seigneur ana mono de là tala diable zo sionaka tout parce que ténèbres misukaka oya bo moto mais non tozaba tozo boni ensemble tozo saka connaissance misu ne fo fongwama misu molimo alléluia nzamba solo grâce tala kilo l'odeur autre taka ba papier o ezande diable alongolango longola comme Yesu Masia mona na comme Yesu Masia yo zaki na badon nzamba sopela yo au fongwa malisusu tala tozo sala ensemble kola nisama onkola kabika katikati na biso makabo nzamba pesi ezaka pona ko édifier les saints ezaka to bomba yango alléluia ezali zemi fobota bota yango alléluia ko bomba ngo to ko kasha ngo to nom de Jésus-Christ tozo bonde ensemble lola nzamba sala au faveur yo na ba don spirituel kino ko yebisa ensemble ba don sopa katikati na ngai aya otika ete bima bimisa na komona Yesu Masia
kobomba te, alléluia. Et ça va fardeau na ote, azé maison représenté fardeau, tika été sopana yango, et sopana katikati na yo, ba don wana, et ko biki sa peuple de Dieu. Et ça pour na ko servir katikati na libota na ensemble. Et ça pour na ko édifier le peuple de Dieu. Et ça pour na ko édifier les saints au nom de Jésus-Christ. Pourquoi zo kangali pamboli na yo, alléluia. Au nom de Jésus-Christ, ozo banzambe naza ko activer ba don banda ko tanga don nyoso yebisa nzambe don poza na ngote senga pa nzambe alléluia na komo na Yesu masi nzamba lola sopa ba don na pa bano papa kale siko tozali Seigneur kale sika o nzambe bano bazali eloko nyezo limita ka ba mu Seigneur eloko nyezo ko combattre ka ba nkolo o nzambe tika ite ba lina o Yesu masi ya papa au nom de Jésus-Christ va délivrer tika ite ba don tsakati na moko ezala activer au nom de Jésus-Christ. Tika ba do sala do ya prophétie nzambe do ya par la langue do ya vision do ya songe nzamba lola Seigneur et c'est la kati na moko et c'est la kati na moko nkola zo bana tango suka ko sopa molimo na ye batu ba ko mona alléluia batu ba ko prophétiser batu ba ko mona ba songe mona na kombo na Yesu Masia fongwama tika ite vision fongwama alléluia tika ite mission molimo fongwama tika ite mona makango batu ko mona te alléluia au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia les rémunérateurs alléluia Yesu Masia nzambe osalaka papa au nom de Jésus to kwa na nzambe tozo mona puissance na yo kende ko senga puissance nzambe la puissance ensemble na vie nord le banzambe na la homme puissant nzambe na femme puissante alléluia kende ko invoquer nzambe ko la condition na puissance parce que puissance tamo ezali pouvoir wana yoko dominer kali ko na nyoso c'est-à-dire puissance et ça remplissage ya Saint-Esprit puissance et ça plénitude du Saint-Esprit au nom de Jésus-Christ zala rempli na molimo nzambe zala rempli na puissance éternelle tikete puissance nzambe la ta mafuta na nzambe onction nzambe so plankati na moko onction nzambe na tango o na tango to sana Seigneur je fâché eza tango o to yo eli nzambe oza na katikati ya distraction eza na tango fuma futa nzambe so na katikati na yo afin que o persévérer parce que nkola zoba et belé ba kozala séduit beaucoup de lieux aussi ba kozala ka séduit alléluia oza parmi batu wana te otondisa na puissance nzambe yango talatina raison pour laquelle faut pousser na kepa nzambe parole salaka yo na kokobisa ka lususu na makambo minene nzamba zo kuninga parole gardaka liloba nzambe alléluia gardaka alliance nkolo tondisa na puissance nzambe au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia nzambe wa salaka nzambe makama minene nzambe wa changeaka papa tondisa peuple na puissance tondisa na puissance nzambe spiritualité nzambe lola au nom de Jésus nzambe yo mokoze bisa biso tozala affectionné dans les choses spirituelles nzambe et tumba o eza nzoto te alléluia ezange ya molimo ya mwa bando ko invoquer nzambe lola siko autorité au nom de Jésus-Christ ozoko déclarer koloba ete o nyonso ezaki ya mungunya o nyonso ezaki plan satanique démoniaque be esprit nyonso mabe ya ko combattre yo milimo nyonso mabe ko kotaka lude na nzoto no de façon yo o éclairer te o za moto efangini katikati na yo o za éclairer parce que na ciment ba tozo ko bikisama au nom de Jésus-Christ banda ko chasser banda ko loba nzamba lola Seigneur puissance nyonso ya mabe au contraire na volonté na yo ezala nul sans effet banda ko buka pe ko détruire misala nyonso ya mabe we tsaka o lude na nzoto ozo mona ozo lingo kota mozo bimaka ozo teza œuvre ya satana banda ko telemela ngo parce que nzamba lola ali katikati na omona ngo omona ke diable tango ko comprendre monguna ko yaka lisusu te po ayebi ko koma ko mona ye alléluia akoza même na ntela ozo ya musika akimi yo aboko kutana kate parce que aza étalé na kombo na Yesu Masia banda ko bebisa autorité zamba peso pouvoir encore zoba prenez toutes les armes alléluia joa minduki na kombo na Yesu Masia esprit ya luder molimo moko elato ya luder molimo moko ya kozanga kondima esprit moko emenasaka ya doute alléluia banda ko telemela ngo les esprits à diable à la tiso doute à la tiso esprit munga kilo yokoma kakawana est-ce que non c'est du Satan au nom de Jésus c'est benganango j'autorité banda ko chasser loba naza fille de Dieu naza fils de Dieu banda ko chasser esprit nyo soit lourder we yaka ko zongisa ka yosima yo za moto faut avancer parce que na tango oyo eza tango kaka ya ba eli eza tango kaka ya ba ponami eza tango oyo faut tomber eza tango yo kotala ka mokilité komona te komona batu eza tango oyo yo moko omisombela tango
parce que ngolo zo ba belete yo lingo la parmi mike wana na kombo na Yesu Masiya banda ko bebisa molimo nyonso elataka yo oza kilo na makambo nzambe esprit nyonso ya lute esprit nyonso ya négativité esprit nyonso ya doute molimo nyonso zangisaka ko ndima na kombo na Yesu Masiya molimo elataka yo avancer na makambo nzambe non na kombo na Yesu Masiya banda ko neantir na kombo na Yesu Masiya loba eza na placité loba eza na placité yo za temple Saint-Esprit alléluia tikete molimo nzambe vena katikati na yo tikete l'esprit de Dieu et soit place katikati bo mona ozoko bondela nzambe alola nzamba mapinga alléluia le Dieu des armées nzamba pesho bibundeli banda ko bunda nango ko la bibi bondeli o na tango ya suka alléluia na tango ya suka c'est-à-dire na tango toza nango c'est le moment bibundeli wa fondo utilisons banda ko boka moto ensemble et sika nyonso alléluia ba commettre les millions et sika nyonso ba problème tele banda ko deka yo moko nozo sa délivrance bo mona c'est-à-dire na so ngala biso loko yoka la langue nzamba apesi yo ekozala vie na yo tout ko ekozala pe blocage ya bomoi na yo banda sikoyo koprononcer alléluia banda komibimisa yo moko olobe sika esprit na yo ezalaka tango mosusu yo za na Europe mais esprit na yo eza bloqué na Afrique tango mosusu yo za na Europe esprit na yo bloqué quelque part banda komibimisa loba oza ensemble oza temple ya Saint-Esprit yo moko ozosala délivrance ya bomoi na nzamba maloba na yo alléluia la vie et la mort sont au pouvoir de la langue banda ko déclarer loba na za ensemble moto mokili aza na puissance te aza na nguya te ya ko bloquer bomoi nanga esika makanga bomoi nanga esika ba bloquer makambo nanga esika makambo ezo marcher te banda ko déclarer siko alléluia banda ko tatala toza ba bitumba mosuswa yondo zo ebate likambo eteleme eza tumba moko wutio mosika mais ce côté la mite la prière et tout maï ko za attendre attendre au bon de la cause on a changement te oh il faut yo zo pouvoir wana Zoba na ju pouvoir nzamba pesi. Alobi la vie et la mort. La vie et la mort. Je répète, la vie et la mort. Quitte à toi. Oh, biso, toza ba to kufite. Yeso zoba réveille-toi, toi qui dors entre les morts. Parce que Jésus veut t'éclairer. Alléluia. Jésus t'éclairera. Oh, biso toza ba to zo ne vie. Alléluia. Banda siko rotelema. Na kombo na Yesu Masia. Loba na zo ko zo vie. Alléluia. Et siko vie ezala kité. Et siko blocage ezala ki. Et siko kokanga ezala ki. Et siko bitumbe ezala ki na mon esprit, banda ko déclare na langue no, loba je suis dédié. Alléluia. Je suis dédié naza ensemble. Allez joie bomoy. Oh moto ensemble, aza moto bomoy ezali. Loba ensemble, ezapa na opesa banda ko déclarer eska tu mamo et oh yo moko yebi. Prière na yo, eza secret ensemble. Ah na kombo na Yesu Masia. Esiko problème mo elataki yo. Esika likambo ezala ki okokakati na nzela kondima lelo ozozwa solution. Soko ndimi maloba na lobi na kombo na Yesu Masia. Soko tondisa na kondima ozoza solution likambo bakangaki otango ebele likambo zali na société lelo kaka ne yo ndimi nzamba zo sala grâce pour témoigner mon yankolo nazo bana komo na Yesu Masia et tout manière soki telemela au nom de Jésus-Christ et kolonga yote parce que nkolosia loba déjà tolaka puisque pas vainqueur. Alléluia. Taloza molongi banda ko déclarer naza molongi ayo likambo telemelanga naza molongi yo esprit à blocage yo esprit à freinage esprit à lourdeur esprit à doute esprit à négativité na bengani na komo la Masia ekende au nom de Jésus-Christ chasser un homme sika katikati na yo puissance ne ensemble katikati na positivité katikati na elonga ozalaka victorieux ou victorieuse na komo na Masia au nom de Jésus-Christ. Yoka. Ma première substitution, il est le rémunérateur. Alléluia. Nzambe wana azape motoyo a renouveler la vie na biso. Azape motoyo a défendre la biso. Azape avocat na biso. Azanyoso pour nous. Alléluia. Alors, ce que azanyoso pour na biso, nana kozala contre. Au nom de Jésus-Christ, azalité, banda siko koloba, nzamba lola papa, na kei ko toucher Seigneur. Et sika oyo, papa, na bungisa makambo ebele ya bomoi. Sika oyo ba bien na wekenda na monde ya ténèbres. Ozo kende ko déclarer, ozo kende ko botola yango. Kende ko botola vie, c'est-à-dire yo zala ki na kufa, mais ozo kono kopesa sa vie, kende ko pesa sans sa vie na makambo na onyoso. Oyo bungisa, alléluia. O na monde ya ténèbres ba yiba, yo yebaka te, yo monaka te maboko na yo, aussi mimbongo mais so eloko monte, ba projet ozala nango, mais sala yango ndeti. Ba projet ndenge na ndenge, mais kokisama, c'est ça le problème. Oh le diable azaka kawana, ata molimo moko contrôle.
naturel ayebi pe ko zuimbongo oningi ko atame programme boy buba yebso kuna sango mote c'est l'esprit de Dieu banda siko ko kata botel wana yebi sanzambe oza ko kende na source et siko ba yiba ba bena yo et siko ba objet no ezali yo esala yo ezalo ko hotel na moko ezongisa ka osima au nom de Jésus-Christ kendo ko kota banda ko bima yo moko banda ko mibimisa délivrance na yo kendo ko loba na komo na Yesu Masia nzamba sa nini akangola nzamba bimiso ne sikala nzamba restaurer oyo bungs ozo bonde la nzambe kola nzamba molimo mo santo et sika l'esprit de Dieu ezali et sika molimo mo santo ezali parole ko zanga yote oko bimisa maloba ya nzambe parce que yango za en contrôle ya ozo bimisa au nom de Jésus-Christ banda ko bonde la nzambe loba Père éternel Seigneur restaurer on a bungisa nzambe et sika bakanganga papa et sika blocage ezali oh na komo na Yesu Masia tikete nzamba lola o délivrer nga papa o bimisa ngai na ba hotel o nyoso bakanganga Seigneur na source nyoso mabe bakamera batilanga nzambe na komo na Yesu Masia e ko mona kangaite nazako bima bomo inanga nzamba lola moto nyoso abundisa kanga au nom de Jésus-Christ de Nazareth tikete nzamba lola na jué alléluia e bundeli o nazoko zongisa papa moto onkolo ekene ko zikisa ekene ko bebisa plan nyonso ya bango au nom de Jésus-Christ nzambe tiketo sauvenga nzambe tiketo bimisanga na libulu moko boye bachama kamona ngai misolo na ngai ba bien na ngai bakanga yango mabota alléluia bakanga yango au nom de Jésus-Christ ma pamboli au nom de yondi makaka alléluia lelo la likamu croire o nini yoko kakate o eza impossible ezo comme no possible na komo ya Yesu Masia quoi seulement alléluia na komo na Yesu Masia likambo nini eloko nini motema nyoso komata tango nyoso tanga yango yango likambo nde yango wana tange pa nzambe ba nkolo eza ko changer automatique au nom de Jésus-Christ okuta na nzambe na nzina na yo puissance nzambe la tayo au nom de Jésus na komo na Yesu Masia mokonza ko kamwa écoutez yo kam tokomi ko kita presque à la fin toke ko ibsa nzambe alléluia nzambe restauraka yé par renouvelaka ba santé za important na minute oyo eloko e mataki ngai eza na bo mécanisme moko ya santé alléluia c'est-à-dire comme si le diable azomeka ba o ba kozalaka faible et belé ba kufi alléluia mais tika été aux parmi bato wanate mo pepe moko zo menasa ka nzoto mo pepe moko zo menasa ka do esprit moko maladie et ça presque répandu partout alléluia mais nzamba lola a protégé nzamba lola a batela yo kinoka ebisa mkolo Seigneur na mikabina maboko no papa na tiki ngai na libota na ngai maboko no papa mi pepe wana mona ngai te pona tango o tozana ngo mongunya alléluia azana posa kaka ya ko éliminer na façon nyoso alléluia au nom de Jésus-Christ yozolala misu noko kanga makasi misu nzambe za la contrôle pe sécurité bo moina yo kinoko isa nzamba lola butu alléluia tiki maboko no papa bomo inanga bomo ya bana nga papa tiki maboko no papa molimo maladie mosika esprit nyoso ya faiblesse mosika molimo nyoso ya satana mosika nanga Seigneur oh yawe comble ngai na protection divine comble moko na moko nzamba lola papa to vive gloire no kino nzambe moko na biso alléluia kino le jour ya enlèvement papa kimeno edemere katikati na ndako nanga kimeno edemere katikati na libota nanga kati na misala nanga katikati ba projet na nzambe puissance na za katikati bo munanga na tambola Seigneur je vais gérer na voix na yo na za la droit papa na za la ozobonde la nzamba lola kende ko kaba butu na yo kende ko kaba bo moina yo bo moya bana na yo bo moya libota na se amokili o tang non yo zali haleluya bazo bikisa na grâce na yo nzamba batela bango haleluya nzamba batela ba nyoso baza tout na yo ata baza na makambo nini mais na grâce nzamba zo sopela o kimi nzambe ko kitake ko batela bango lo banzamba lola butu alelo na tiki na maboko no papa butu alelo nzambe eza butu mo merveille parce na tondisa na kondima na ndimi ke nkolo okomonisa nga Seigneur bilembo ba signe ba vision ba songe alléluia ba voix audible na koyoka na kombo na Yesu Masia yango ko yebisa nzambe merci nkolo abandaki na biso du début akomisi biso jusqu'à la fin keno ko pambolo ba merci papa merci na bilai kitoko merci na prière kitoko papa et j'ai l'assurance j'ai la foi j'ai la confiance que manso na tuko senga esi ko kokisama papa na kombo na Yesu Masia banda ko pambola nzambe na ba kombo na nyoso we ko yana monoko kombo nyoso bi nzambe banda ko pambola nzambe amokeli na kolo na ciel le créateur ya nyoso alléluia le Dieu tout puissant
nzambe tobondelaka l'homme de Galilée nzambe aleki na nyonso tobengaka ye El Shaddai tobengaka ye Shilo tobengaka ye Emmanuel tobengaka ye nzambe alleluya tobengaka ye mokonzi ya bakonzi pambola mwana o Seigneur Jehova Jireh na moma kitoko osangisaki biso bana papa na boyebi papa oza kotika biso te nzambe tondisa biso suna sagesse tondisa biso suna boyebi papa tondisa biso na excellente connaissance afin que nkolo te bana ko éclairer tango yoza ko éclairer alléluia yeba ki mongunya ako pusana te po yaza molili akokima ka mosika yango wana na komona Yesu Masia nguya nzambe za na biso puissance nzambe katikati na biso totambola na kanta nkolo tozala bato o nzamba lobi ba imitateur na ye au nom de Jésus Christ butu kitoko kati na moko na komona Yesu Masia nde tolobi amen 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 nzamba pambola libota moko na moko moto nyonso azalaki connecté ngolu ya nzambe butu kitoko excellent butu kati na Yesu a révélé Yesu apesa kimia na mabota nyonso tokutani mokolo ya lobi soki Yesu ayete toza toujours wana na komona Yesu Masia nzamba pambola yo kobosa na raté des na secret moko oh nzamba azolinga tango yozo yoka liloba nzambe c'est-à-dire motema na yo par la foi le juste vivra par la foi mais pour la juste c'est-à-dire cause la moto tonze na kondima kobosa na ate evra nzambe kobosa na ate parce nzamba opambola na pesa communiquer et cause na moment moko pe boye to mepe boye internet ezate ya mo foko bongisa nyonso nazala rapi tozolia bilei o poto bika bilei o ezosala biso to lendisama bilei oyo ezosala biso to persévérer to garder alliance na nzambe to bunga te na komona Yesu Masia tokutani lobi nzamba pambola bino bye ba vidéo nyonso za partager na YouTube ba message za wana omona ko contacter o pambola Eva nzambe yo kaka kolanisa makondima na yo makomi uto epsa biso Abel asalaki acte kitoko kolanisa makondima kondima pe kotinda osala acte mobo pona makamwa nzambe okovanda bolobi peke ozu penza abonima parfois 2 ou 3 mois na kisasa pour internet ezala kovanda pona peuple de Dieu ba bénéficier okomi kombo na yo na kati makambo ya papa tango bato musu bazobikaka badon ba acte belé yango eza moko nkola zo bisabiso ponkola kotuna kao nazalaki na nzalo pesenga kozela nzamba zalate kola zo baboye moto zo partager liloba azo mériter quelque chose mais nzamba la grâce na kati na moko na moko kola nzamba kondima et surtout tant milima bato zo bikisama na ba mboka Afrique omoni mutu abiki omoni ata na video omoni paki de mosako la biki si moto wana misu na mikona simbaki boye ezaki quelque chose na yo moto wana ta musu avandaki na ba ezaki loko moko o nzambe alingaka kokuta katikati na biso kaka kondima moto esasa makambo na yo tokutani lobi nzambe apambola bino bye